Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotelisa na ba peuple congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo mpe to loba tolakisa bango bo solo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peuple congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebo mesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba emission na bino obo mesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo, lelo tokolobela bino ndenge nini makambo oyo ezali koleka kati na biso awa ba diaspora congolaise. Pe ndenge nini comportement ya ba Congolais tozali kotalisa yango vis-à-vis ya bato oyo bazali kotala pe komona biso. Bandeko babolingo boyebi ete biso ba Congolais mingi oyo tobimi mboka pe tozali awa na Europe. Bato mingi na Congo kuna na Kinshasa bakanisaka ete biso lokola tozali awa. Tozali bato moko tosi tozwi mayele mingi, to ankese mingi, pe tozali bato moko oyo ke tokoki kosala quelque chose po ete to change politique ya mboka na biso po ete makambo nyonso tu ekende liboso. Me toyi komona ete bandeko babolingo biso baye oyo tovandi na poto, tozali kolakisa bizaleli oyo ezali kotalisa te ete vraiment tosali bambula ebele na kati na poto. Moto mosusu komona ete azali kobeta tolo na sali 15 ans na kati ya Panama. Me vanda na ye panda 5 minutes pamba banda kosolola na ye bandeko. On dire azalaka na poto te. Na moto mosusu avandi na Congo. Tango kozwa makanisi ya moto wa Congo pesi na makanisi ya moto azali kobelela sali 15 na kati ya Panama. Bandeko, mawana posa ya kolela. Bandeko babolingo ba Congolais ebele o lelo bozali komona bazali kosala makelele awa. O lelo bazali koloba ete politiki ya mboka na biso tolingi to change politiki ya mboka. Oui, ezali malamu po ete bozali kotelema mpona likambo ya mboka bolingi bo change politiki ya mboka. Me moto alingi ko change politique ya mboka na ye Congo. Azali na pays développé oyo esika bato oyo bapesaka bokonzi kuna na Congo oyo bamindele oyo bango nde batraitaka makambo nyonso mpona bakonzi ya Congo. Me ye azali na kati na pays développé bandeko azali koloba ete nazali kolite mpona change politique ya mboka na ngai. Me na mboka oyo ye avandi ayebi meme pa meme esika centre culturel ya mboka wana esika ezalaka ayebi yango te. Bandeko, koma yo kochange politiki ya mboka na yo soki yo moto osali bambula ebele na kati ya mboka oyo ovandi ozali kutu koyeba makambo ya mboka wana te ebongo na mboka na yo okochange politiki yango ndenge nini? Po ete tango ozali koloba na lingi tolingi politiki ya Congo echange. Me tango yo ozali koloba lingi politiki ya Congo echange ozali kobosa na ete na mboka oyo vandi esika ba makambo nyonso nde esalamaka etretamaka mpona kochange ba politiki oyo ya biso kuna na Afrique. Me oyebi eloko te mpona yo oza kokanisa ete kosala marshe ya bakombata na balabala kolata bateni ya
basokoto nde yango na ezali changement mpo na Congo yango te ndeko nde ozali kokanisa soki na ye liboso ya caméra kofinga Joseph Kabila dégage koloba n'importe quoi nde yango nde ekochange politiki ya Congo yango te ndeko nde soki okanisi ete oye liboso ya caméra obandi kokanela bato koloba ete moto bo soki nazwye nakosala yebo nakosala yebo nde yango nde ekochange politiki ya Congo yango te ndeko wana penza ozali kobeta poto politiki ya Congo mpona kochange yango malamu il faut koyeba ndenge nini bokoki kosala kosolola na bato oyo bamindele oyo bavandi awa na Europe oyo bango nde batali makambo ya mboka na biso na Afrique kosolola na bango kobeta baporte kokendeke komultiplie barendez-vous kokutanaka na bango kosolola lelo oyo pourkui ngwanda leterminato kakoma kotinda bino na makambo ya kuluna boyebaka ntina te ate tolingi makambo ya baelektion te bato wana ifo bobeta bango kaka tosala boye toluka bokonzi na bitumba makambo ndenge na ndenge boyebi ntina atele atombolaka kaka mongongo ate ifo tokende na ndenge ya kobotola bokonzi banini boyebi ntina parce ke bamindele meme oyo bazalaka awa na poto basi barejeta ye yango ye amonaka ete force na ye etikala kaka peuple asala likambo moboy ase souleve mpo ye nsima ye ya kobimisa moto aloba ete tala bomoni makambo nayebisaki bino tala kutu peuple alingi bato wana te me peuple aza na besoin na biso me nzambe azali kokonfondre ye kaka bandeko bo bolingo nakoyebisa bino eloko moko ezali na bato mosusu awa okomona ye mpenza ye liboso ya kamera ko bamama na biso na este viole bafemme viole toza kobunda mpona bafemme viole ezali mabe te ezali malamu ndeko po ete ezali situation oyo ezali kosala bato nyonso mpasi meme biso ba oyo me ntango bazali komona yo moto ozali koya liboso ya kamera nazali kobunda mpona bafemme viole bamakambo ndenge na ndenge ozali koloba okomona kaka le meme moto wana un congolais oyo bavandi na ye pembeni voisin na ye basololaka kutu te koma yo kokende kozala na susi ya bafemme viole oyo kutu oyebi bango te oyebi mpe bafamile na bino bango te kaka na ndenge bainformation bazali kopesa na ye asolo na ye alokuta aleyo wana otelemi nazali kobunda mpona bafemme viole me banda nanu kobunda nanu mpo ete obongisa yo na moninga na yo congolais obovandi esika moko ya na poto oyo boyokanaka te koma yo kokende kobunda mpo ete oloba ete nalingi napesa solution na bato oyo kuna bazali na este alors ke yo moko kutu na ndeko congolais bovandi awa na poto awa boyokanaka te kaka kotonga na binemi koswana après nsima yo moto ya liboso baza komona yo mpe na kamera nalingi nalukela congo solution olingi lukela congo solution yo moko kutu na makambo na yo awa na poto bato baza komona yango kaka desordre na desordre ebongo nde solution ya congo esika bamilie ya bato bazali nde okopesa yango solution mpona nini bolingaka kosakana na bato boye bino bolingaka kozwa bato neti bazwa bato ndenge nini bandeko ba bolingo touti kosala emission moko awa ya koyebisa ndenge nini bandeko mosusu oyo bavandi na canada mpe bazali kaka ba originaire ya kivu ndenge nini bato wana bazalaki na mécontentement ndenge nini badenonse na bacomportement ya félix tshisekedi ndenge nini baye koremarke ete ye nde moto azalaki na cc mpe bato bakendeki komarshe ezalaki bato ya udps bandeko biso topesi information me soki boyebi ete bato wana bakoseli bino bodemontre yango mpo ete bakongole ndenge bazali wana bayebi malamu na minute oyo eke félix tshisekedi nde azalaki hotel ya babiloko wana nyonso mpe bato oyo bakendeki kuna baswi disant bacombatant ezalaki nde bato ya parti ya udps oyo bamobilizaki bango mpo bakende kosala badesordre alors toyebisaki bino ete mboka na biso rdc tolingi lisusu baje ya cashcash te ya nsima ndako oyo ezali soki information ezali boye adi omoni koloba boye te soki olobi boye omoni te kopesa mwa mobulu bo te ndeko
Sikoyo Kongo ndenge ekomi, soki likambo ezali A, tolobi A. Soki ezali B, tolobi B. Totika kosalaka hipokrizi ya ba G ya cash cash. Po yango nde, eza kotinda ete mboka na biso, eke ndenge kaka na kao. Wate tolo baboyete potala kaka omoni moto wana omoni Felix Tshisekedi mwana Tshisekedi likambona tolo bangote sinote kompesa mwe londeko mingi baebi yango lelo ya parti ya IDPS nene yango wabungi ete parti ya IDPS esi ekufi parti ya IDPS ezali ko existe sute po onyo sotu ba lokoti lokoti ezali mwa bana ya mike mike tala bango atana ba emisyon mosusu ezali koleka na ba siti ya ba kongole. Okomona mwa bana mikeba ye wana bazako beta mama sole omoni parti ya IDPS toko bongisa kes toye bandenge nini boko banda kopesa kotizasyon bakomi kotinda bango tina balombe alors ke IDPS wana ezalaki parti moko ya bato bazalaki penza makasi oyo babundi mingi me lelo oyo bato wana nyonso tu oyo baperda meme babie na bango bazongisela bango bamerci bapesa na mbwa. Yangala tolobi ete, bandeko babolingo. Politiki ya Congo, pona koyeba yango malamu. Ilfo kolingaka kovanda pena bato oyo. Basimba kola na mayele, pe bato oyo, baebi pe istwa ya mboka na biso. Pona ndimite ke motolo kola. Papa bo mboko ndenga zali wana. Okokiko yako yebi sa ete poge, papa bo mboko. O banda kotali sa ye histoire ya Congo banda kobetela ye papa bomboko tala ndenge ezali wana tomoni ete soki tozwi papa echeti seki ndeto che pasi ya bakongo ekosila ntango mosusu mpe papa bomboko akobanda koseka po ete bazali bapapa oyo bayebi bosolo ya mboka bayebi esika nini verite ezali me lokola politike ezali kaka mabamasolo neti ya bandoki soki bazali kosolola soki balingi bakende koluka yango wana omoni ete politique ezali ete ata moto aza komona likambo ezali kolomba ezali bongo te me amelami kaka mposa na ye yokumisa ye kaka betela ye kaka maboko loba mpo na ye mpo ete kopesa ntango mosusu chance azwa bokonzi me na minito ndenge mo ezali wana bandeko bakongola ebele bayebi yango ete situation ya Congo ndenge ekomi lelo jamais moto moko akoya lelo mpo aloba ete nakochange yango dans deux jours. Oh ndenge bato mosusu bazali koloba ete ah soki papa Etienne Tshisekedi ba vote pasi ya ba Congolais esili ndeko nani akosi yo ndenge wana jamais wana ezali ba teori na yo nde ozali kolakisa mais pratique siko na terrain nde yango nde moto ekataka makambo po ntango yo oza koloba ete pasi ya ba Congolais esili yo komi nzambe. Yangona biso ba Congolais foto yebaka ba langage mosusu tokoki kobanda koutilize soki tozali liboso ya kamera nalobaka yango ntango nyonso bandeko ba Congolais ebele ntango bakomaka liboso ya kamera toyebaka te soki elengi ya kamera soki mpe ndenge mobuta apesaka biso embargo banda 32 ans ke na privé moto akoki koleka liboso ya kamera te mpo aloba sikoyo bapesi biso liberté wana kizunguzungu. Soki moto ayeli boso ya kamera makambo moto aza koloba okomona ete yo moko mpo oza kokamwa mpona bakongole mosusu wana poto oyo basali bambula ebele mpona bango bakanisaka ete soko atendre ye miko mpo otie kamera liboso na ye mpona ye ezali kaka finga bakonzi ya Congo finga président Joseph Kabila loba n'importe quoi orke ntango baatendre yo miko ezali kaka mpona yo moko te bato mpe balingi bayeba savoir faire na yo na makambo ozali koloba oyebi teke liboso ya mikro kaka liboso ya kamera ntango bazali kofilme yo makambo oyo ozali koloba oyebi teke ekoki koensegne mpe une grande communauté congolaise oyo bazali kolanda yo me lelo kamera ekoma mpona bakongolais bazwaka kamera ondire soki batendre kamera ondire bapesi ye occasion finga loba boye mpona moto boye alors que kamera ezali soki batendre o kamera ezali ke mpo oedike masi ya population a partir ya maloba na yo ntango mosusu bako kozwa implice me lelo bakongolais ebele na poto soki oyo mondi aza koloba liboso ya kamera seke boko ankese na bino rien oyo ndenge balobaka 00 chishengu mawa papa roje napesi yo maloba merci mingi mama rosalie mpona kopesa ngai maloba
bandeko ba bolingo kaka ndenge mama ozali awuti koloba esengeli na biso ba congolais toyeba ko se comporter surtout tango to betaka tolo ate biso tozali ba mikiliste tosali ba 15 ans na mikili tosali 20 ans na mikili 30 ans wana ndeka ka ekoma lokola griffe na biso ba congolais mais soko vandi na moto asali 15 ans ovandi na moto asali 30 ans ndeko ozali komona ete maturité kutu ya moto asali 30 ans na poto ezali te bandeko ba bolingo yo so mona moto asali 15 ans na poto après avoir encaissé ba makambo ebele mais lelo moto asali 15 ans na poto soko za koloba na moto asali 15 ans na poto atala moto wana botokende tosala pla moko tokende poto beta ye moto asali 15 ans na poto komona kotema sans même se poser des questions aloba te ah non mais tokokende kobeta ye na but nini baza kobosa na ba makambo ebele ba congolais lelo ba congolais ebele awa na poto ba sisi lo ba valeri ya ba congolais sans les savoir lelo soki congolais azako tombola azako fungula monoko liboso ya babikolo mosusu okomona ah bato wana kutu ah wana kutu bolandaka bango te ah ya. Pona nini likolo ya ba congolais oyo baza komibenga bana ya poto ya kala bandeko okomona ba discussion mosusu ba congolais ba discutaka na poto bandeko okomona yo moko vando tali bolobi ah vraiment ba congolais donc ba discussion mosusu okoza komona ezata na sens te. Par exemple, au moment de moto mobimba, t'as ta mounene. Au moment de zako yisa bino. Oh non, bino bo ebite. Ndenge balobi kutuke. Joseph Kabila ndenga zali wana. Joseph Kabila azali azana atongi hotel moko mounene kuna na Tanzanie. Ndenge zali wana atongi hotel mounene. Donc mbongo nyonso tu ya banka Congo. Ezako kende zako tongo hotel kuna. Et puis ndenge balobi wana Joseph Kabila kutu ndenga zali wana boye bagake Joseph Kabila zali congolais te po omoni Joseph Kabila papa na ye ezalaki Hippolyte Kanabe boye ba masolongo boke gezangatina Francis Kalombo lobi lobi aleki na interview ya avocat du diable mais c'est wetch ay hotel selo ko moko oye la kisi penza ke lo kuta ya ba opposant congolais à ce qui concerne naissance de Joseph Kabila na ba frère naye ponani ngwanda tanga kosa ka batu aye bagate ke tanga za ko kosa na ba paramètres mosusu tanga za ko kosa na ba makambo za ko koma na ba site naye aye ba aye bagate ke ba biba point belé ezala galoko la piège et kangaka e moko 100 kamiye bandenge to lakisa ki bino dernièrement na photo o asa ki montage ya Arma Tungulu o tango basali montage balobi bote la photo yo bakanga ki yango clandestinement tango Arma Tungulu a na na salle de mort balibi bakende ko kunda clandestinement bote la photo bakanga ki na dernier jour wana muta sa sali 3 mois bandeko mais na muta ngwa sala ki montage tellement bête qu'il est oui bien on ni na sala ki moto wana abosani ke moto asali 3 mois makila na ye kokiki kozala lisusu mobesu te ezala penza makila na ye moto oya kufi lelo ba point abosani ba point ebele et puis motu na ye kote mosusu eza neti na nzoto motu yango kote mosusu eza ya kokatana bandeko mpona kotalisa bino sur quel point bato bazali koloba ete balingi ba peuple congolais mais botala lokuta na bango ndenge nini bazali kokosa bande kuna mokilio soko lobio lingi moto okoko kosa moto wana te soki kutu boza kwa yena balo kute moko ya ba strategi na bino ya ndenge ya ba guerre obo lingi osala na batwa ya pouvoir kuna na Congo awane toko komprende te lobi awane za ba strategi na bango bazo luka me bino bozo kosa lisusu bato bozo kende na bango bozo kwa bo ya toke neko bunda pa na mboka me bozo kosa bango bandeko ezali kambogo kamwa bandeko babo lingo tukoyebisa bino ete esengeli na bino bofungolaka misu na ba opoza congolais oyo ba opoza congolais oyo baza ba opoza moko balingi peuple te me baza kowelela ba intere na bango bandeko bino bokanisi tokopesa bino kaka example
bino bokanisi lelo moto lokola papa etienne tshisekedi ba efforts nyonso zo sala bino bokanisi na maile na ke po penza ke azo bokonza diriger Congo non papa etienne tshisekedi ayebi eloko aza kosala aza kopreparer nde mwana na ye yango na papa etienne tshisekedi ayebi kotala ke soki atiki ba antete nyonso tu ya kala bazala na kati ya parti ya IDPS mokolo ya koloba ete edo mwana na ngai fo azwa releve na batete wana nyonso akaloba bunda o bamona mpasi mpo na IDPS moto moko akondima azali te yango na ifale bango nyonso tu bazala te mpo balokota mwa bano ya mike mike oyo bozali komona lelo bakomi koya liboso ya bakamera ana biso bato ya IDPS oboyo me bana wana baza na experience ata moko te lelo na minito nde toza koloba ete parti ya IDPS eza ya kokufa kaka ndenge Francis Kalombo alobaki parti ya IDPS eza ya kokufa yango na bakongole vision mokuse baza komona te yo ozomona te meme na IDPS yango ntango tozoloba IDPS eza deja ya kokufa bato baza kokomprendre te bandeko ye moko papa Etienne Tshisekedi ayebisi bino indirectement me bokomprendre te ake kosala enrolement na kati ya biro wana akuti ata representant moko ya IDPS te ni ya parti mosusu aza te mpona kolakisa bino ke IDPS ya lelo balokoti lokoti kaka mwa bana ya mike mike oyo lelo bazokolinga kaka o ndenge balobaka ete bapeti bochapwa ntango mosusu ekosimba bapeti bochapwa ntango mosusu ekosimba babiloko ngo yango nde lelo tokomona me ye moko papa Etienne Tshisekedi aza na kati ya koyeba ke parti eza lisusu na mapapu te mwaye epumbwa eza te maseke ya parti eza nyonso ya kobukana eza na babiloko mosusu biso moko bapeple tan toza komona boye ifo tomonaka réalité tozelaka kaka teke babanda kotangisa biso yango neti baleso etala boye etala boye sima tobanda oloba nzoka eza bongo alors ke réalité eza komonana bandeko babolingo tokoyebisa bino eloko moko bapeple mingi to ba diaspora congolaise mingi oyo bazali ya na poto mingi bazali baignorant mingi balingi koapprendre te yango na omoni ete baza komema bango na makambo ya lita Congo ngulungulu bandeko okomona moto mosusu aza kokosa bino na histoire ya Congo bandeko likambo kokamwa okomona bakongole mosusu baza na Belgique me moto aza kobetela bango histoire ya Congo nano balokuta na kati me babosani eke mpona kozwa vraie histoire ya Congo okokokende meme na babibliotheke ya babelge oyo eza kuna ndeko soki olingi koapprendre okotanga badokumat ebele oyo eza koloba baréalité ya solo oyo atali histoire ya Congo me okomona moto aza na kati ya poto kaka kobeta angai 30 na kati ya poto 20 na kati ya poto aza mpe kotombola mapeka me baza kokosa ye kaka na histoire ya mboka na ye aza koyeba te esika nini akokokende kozwa solution bandeko ba bolingo lelo oyo toza koyebisa bino ya solo boyebi mboka na biso RDC lelo soki nzambe apesi grâce tokomi meme komona ete bakonzi ya Congo bakomi kosala mwa quelque chose toloba nzambe merci mpona ntango ya deuxième république tomonaka yango bambongo baza kopreferer bambongo yaka kosomba bachâteau to bavilla awa na poto mpe kosala bamakambo mosusu mpe bana ya bakonzi kozwa baavion azwi avion lelo vendredi akei na poto atali filme na ye lundi na ntongo azwi avion azongi mbongo ya lete ezalaki kobeba kaka boye lelo bangwanda oyo nyonso tuna bato mosusu bazali koganga non tozali koloba mpona mboka mpona Congo na biso bana ya Congo bakoki kokufa boye te bana ya Congo lelo bakomi balobeli ya bana ya Congo bandeko ngai nakoyebisa bino eloko moko boyebi na biro moko ezalaka na ntango ya deuxième république coopération nationale coopération internationale na kati ya coopération internationale wana ezalaka na babourse eza koya komona ta mosusu ya baallemagne ya banini babourse banaye koya bandeko babourse wana olie bafavorize bakongole mpe bazalaki baétudia banini mpo baya kotanga non babourse wana babandaki kokende kaka kozwa bana bango omona bakokende kolongola nde meme bato baza na village bandeko okomona mwa ndeko moko azalaka na village bake balongoli ye kaka atangaka na ye mpe te balongoli ye kaka batindi ye na konta bourse wana aye na poto awa atangaka na ye mpe avanda na ye mpe bongo bourse ebeba kaka boye bandeko toyebi bamakambo wana nyonso me bandeko bomitunaka babourse boni oyo banda mobutu azalaka na bokonzi oyo etinda bakongole ebele awa na poto mpo baya kotanga me
toza komona parmi ba kongole wana bayaka kotanga depuis mobuta kimi totika ni komona ta intellectuel moko to lobi ete non ngai ndenge na zali boye na yaki kotanga na bourse ya mboka na zui mayele alors na zonga na mboka po ete na kende kopesa un plus bango nyonso batikali ya kaka bakomi bana ya kuluna po nini ezali conséquence ya ba bourse tango ebandai koya baza kozwa bana ya bandeko na bango epui bana yango mpe nyonso tu ana poto mutu moko mpe aresir aza te bato mosusu bakomi kosalela nde malange oba na ngai nalobaka français amoni soka lobi français kitoko liboso ya caméra nde aza intellectuel me okolanda na bamakanisi boye zero kijengu yango wana tozali koyebisa bino bandeko ba bolingo tokeba na distraction tokeba na distraction bato nyonso te boza komona na poto bazali bato ya distraction mpo ngai papa roger naza kokosa bino te nasi na sala experience wana nakenda na Belgique kaka na bamasolo kaka ndenge ezalaka wana bato mosusu baodiskuse makambo ya kongo yaki na marche nabenda kongolai moko azalaka mpe kaka combattant nabanzi ntango kolanda émission soki ayoki ntango mosusu akoyeba nabendaki kaka na pembeni kaka na masolo nde tosola nazwiye kaka neti master nabandi kopose bakestion oyo etali kaka makambo ya kongo bandeko ntango nabandi kokotela ye bakestion mosusu na makambo oyo mpenza ezali très important ya makambo ya kongo ndeko donc quand mbata amela pema na samutema na l'hôpital bato nde muto bazoko lokoloba ete bayebi politike ya kongo nde baza koloba mpo bakende kochangele biso kongo mpo tozala bien ndenge bazoloba ete kongola kobanda kolia 3 jours kongola kobanda kotanga baklasse ofele kongola kobanda kofuta courant te bandeko soki otali mito ya bato yango kaka bato oyo bakambaka biso na deuxième république bandeko bango kutu panda 32 bapesaka biso faveur wana te kaka lelo nde bakomi koya kotalisa biso ke no tokopesa bino faveur bana bakobanda kofuta baklasse te bana bakobanda kotanga bana bakobanda kofuta facture ya snl te bakobanda kosala bote botika lokuta botika badistraction parce ke bozalaka na oyebi kitala bandeko ngai nakoyebisa bino eloko moko wa oyebi tokebaka na bamasolo ya bato oyo tokebaka na badistraction ya bato oyo pamba te boyebi ke bato oyo ekomaki na moma mosusu okomona mpenza ke ntango mobuto azali wana ntango moma ya bamultipartisme ezalaki okomona mpenza r moko peuple ya se soulevé me bomonaki bato wana kaka mitema ya kokanga mitema mabanga bazalaki meme capable okomona bakotindela bango basoda baza kobeta bango meme bamasasi ecee na ntango wana balobaki ya peuple azali na besoin boyeboye tika tosunga bango mpo bazali bapeuple na biso mpo bazali bana ya kongo me lelo lokola balandi bango mbangu babotoli bango biftek elobi ata paster mukuna lelo bakomi koya kotalisa bato ndenge nini biso bakongole tokobanda kolia 3 fois par jour ndenge nini biso bakongole ebongi tofutaka courant te ndenge nini biso bakongole na mboka na biso adona richesse ifo tozwaka social alors que pendant 32 ans basalaki yango te botika kotala botika nde kosekisaka bangombe to bacheval bachevaux parce que biloko bozali kosala ezali mawa bandeko ba bolingo mboka na biso wana tokeba badistraction totika kongolai lelo aza kobeta tolo liboso ya kamera naza kobunda mpona mboka na nga kongo naza kobunda mpona bamama oyo bazali viole wi ezali malamu oza kobunda mpona bango me moninga na yo oyo boswana na ye oyo boyokanaka na ye te ecee osobongisa na ye kaka yo moto ya liboso okende kotonga kongolai wana oloba makambo ya ndeko na yo kongolai oyo bozali kuta 0 metre oza komona ye ebongo oyo kutu bazali ya 8000 km kuna na este oyebi mpe bango tomona mpe bango te nde oza koloba ete atika nabunda mpo ete nakende kopesa solution na bato wana tala botika baje botika kodistraire bato na bamasolo ya lokuta bamasolo ezanga ntina lelo eloko tozali kokamwa bolobi ke papa Etienne Tshisekedi azali opposant ya bapeuple nyonso tu mpona bapeuple kongolai me lelo oyo bino bakombata bozali komenace bamisie kongolai bolingi mikutu bomenace bango na date ya le 11 ecee etant ke lider ya bakongolai nyonso ecee asabengi bino bakombata mpo ayebisa bino geme babiloko bozosala wana baza bafrere na bino bobu asasali yango mpo omona ete bato nyonso baza bahypokrite bazali bato akolanda te bango tu mutu na mutu aza koluka intere na ye yango wana tolobi kongo ya mbala oyo
moto akokoya ko distraire biso lisusu aza te lokuta na bino tolingi yango lisusu te po oyo nyonso bosalaki pendant 32 ans tosi tomoni tomoni mingi mpe toyoki mingi alors tokoki kolinga lisusu tozala distrait te na bamakambo na bino ya lokuta ntango nyonso kokosa bapeple koloba kaka bamakambo oyo ke ezali kotalisa neti bainterê ya peple or ke bozala bainterê na bino bozali koluka mama ozali nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger pour na kozongisela ngai lisusu maloba. Bandeko kongole kaka ndenge touti koloba avant ya kotombola mongongo kolekaka liboso ya kamera mpe kotombola mongongo koloba n'importe quoi. Bandeko tous change nanu bakomportema na biso awa biso na biso bakongole avant ya kolobela nanu makambo ya bato bazali ya 8000 km. Kongole na kati ya poto awa tango azali koloba ete biso bakongole ebongi tobunda mpona mboka na biso wi malamu biso bakongole moto moko ntakoki kosala mabe mpona nzoto ya mwana ya kongole soki basimbi kongole moko ifo bakongole nini biso nyonso totelema me tomona bamakambo eleka bandeko tomona mwana meme mwana oyo David ma, nani makwala oyo akufaki na Belgique ndeko makwala diki makwala bandeko depuis famille ya mwana mobali yo na baloba ete bakongole totelema mpo tokende komarshe nani yango ata yo atelema nani yango ata akenda mpo ete abimisela likambo ya mwana na bapake me babomai kaka akufa boye makambo azosalama na 0 metre na bino kutu boza kozwela yango solution te kaka nde bakokende kopesa biso basolution na makambo eza kuna na Congo. Lokuta na lokuta kongole tala bandeko bolanga kaka bato nyonso tu lelo bazali kosala makele ya liboso ya bakamera awa lokuta na lokuta moto na moto azali koluka intere na ye okotala kuna na bashane ya bakongole oyo bazali kuna na Londres oyo ya bakombata okomona radio mobimba to shane mobimba ya bakongole totikala nanu komona te shane wana ebandi ebandeli tisuka bapesi bakongole ya information te mpe basisi boyo bakei kaka bosunga biso mpona mbongo omoni soki bozopesa biso mpe tokobanda kozalazala omoni limero ya konti yango wana kaka kosenga na kosenga yango na tolobaki bandeko lit oyo ezali lit oyo moto nyonso tukutu azosepela eumela po ete bazali koganye bainterê na bango me bino nde bozali koyeba te bino nde bozali koyeba te bandeko ngwanda le terminator kaka ngwanda le terminator oyo bozali komona na bapoto bandeko parti ya pareko wana ezali na bakese na bambongo mosusu oyo bakomisango neti obligation oyo ke moto nyonso soki ozali membre ya kuna ifo pesa otar bamosusu bapesaka ba 5000 euro e bamosusu ba 1000 euro e bamosusu ba 2000 bandeko likambo ya kokamwa bakomisi yango lokola nini moko ya commerce bandeko yango na tolobi ete mobutu telema mesanisaki bango mabe ya kozwa mbongo sa ba effort ya motoki bayebi awa na poto balingi kosala misala te bakomi kaka na basystème na bango ya baradio bopesa bambongo bosala bacotisation bosala boye bambongo wana ezali bozali kopesa bozali kongindisa bango sale savoir bino mpe bozali koyeba eloko te apres bokoya kosutuka na retard bandeko il fallait omona bato yango lelo bazali koloba bango nde bakoshangele biso politiki ya Congo bandeko okomona bato oyo nyonso to bazalaki ba ex fas na bato bazalaki na bafamiya tala bango na matonge ndenge batelenganaka okomona komelangela babiere kobeta bamasolo ezanga ntina kosalaka badesordre nde bato ya bo balobi bazonga na Congo mpo bakende kokambela biso Congo kaka na bozobo bango bazalaki na yango vertige ya kotika bokonzi nde ekomisi bango wana na poto bandeko ndeko yo ya na poto depuis kala nakopesa bino exemple moke yo ya na poto depuis kala depuis epoko mobutu azalaka na bokonzi okimaka mpona nini okimaka mpo ete vie sociale na ntango wana ezalaka pasi etindaka yo oya na bapoto awa oya na baeffort na yo moko oyo meme gouvernement ya ntango ya mobutu ou bien batu ya bafamiya jamais bakotiza un kame famille na yo
oyo bamonela yo pasi oyo bateka ntango mosusu une partie ya lopango mpona yo batekeli yo yango po ete yo ya na poto okomi mpe awa na poto ndeko lelo bandi koluka vino oyo malemalembe oza kosala mosala na yo ya kayu ya pasi bato oyo baniokolaka biso baniongaka biso na ntango ya deuxième république lelo lokola makambo echange bakimi ya na poto kaka le meme bato wana bayeli biso politike ah non tosali mwa radio moko boye bopesa biso boye bopesaka otamba nini yo bambongo na yo oliosalisa fami na yo oliosunga fami na yo lelo le meme bato wana bakomi kotalisa biso ayanda bopesa boye mpona parti tolobaka na topesaka na bino basango mpona nini ya congo bandeko yo kanisi soki olandi bainformation ya bato wana te ekochange na nini eko change na nini po tolakisa bino ete bato wana baza bato ya lokuta bandeko boyebi depuis biso tobanda radio na biso oyo ya radio zumel 1000 depuis tobanda kopesa bainformation bandeko bato ebele bafungwama misu mpe bakomprena balokuta na bango yango na moni bakokaka kosentir biso te balingaka biso te bakomaka kokosa bolanda bato wana te bato ya kabila bato wana te bato ya kabila me todevoala bamakambu na bango ebele bandeko basala mpe tu baluka na ndenge ya sese mpo ete bapanza bango bakanisaki ezali radio ya nsima ndako toyebisaka bango ntango nyonso bino bolobi ete ezali radio ya nsima ndako ndeko eloko ezali ya nsima ndako mpo na kodetruit yango ezali facile non me ndenge nini bolobaka ete ezali radio ya nsima ndako me jusqu'à présent toza kotenir toujours tete boluka biso na bandenge nyonso bandeko bomoni teke bino nde bobima bangoto bobo bobima bacomédien botya bosala bapiblicité boafisha babilongi ya bato mpona koloba ete etala zumel milango yeye tomoni ye tolokalize mpe sazalaka bato kutu balobaki ya lokola balokalize radio zumel mil oyo kala te bato wana bakosala bango mabe bandeko ti lelo biso toza koloba mpona kolakisa ete bato wana baza kokosa nde bino bino boza kokanisa ete baza komemela bino verité me baza kokosa nde bino bandeko soki mpenza bato wana bayebaki esika biso tozali mpe oyo makambo bango balobaka ezali ya solo ndeko nde basili basisa biso kala babandaki liboso o pole mukendi babandaki kokosa liboso o pole mukendi bazwi bafoto ya pole mukendi baafishe yango après pole mukendi o grignon kikoko bazwi bafoto ya monsieur grignon baafishe yango bato kutu babandaki koyebisa bango me soki bamoni place bazali bosala tu bosilisa me lelo bato bamona ete bozali bato ya lokuta yango tolobi bandeko balokuta mosusu mpo eza komonana nango boye mpona kolakisa ete bato jamais bakopesa bino solution mpo ete mboka na biso congo echange mpo ete lokola babandeli lokuta awa ndenge moko mpe bakokende kokontinue lokuta na bango kaka kuna na congo kutu kuna ekozala pire bandeko tozali koyebisa bino ya solo krise oyo ebeti bamobutiste na poto yango nde ekomisi bango na bamakambo oyo bazali kosala ezanga ntina telema lokuta na bango basi badevoile yango batikali bolumbu polele esala bango soni bayebaka te esusu nini basala yango na bakomaka kosala politike yango na ndenge ya misu makasi banini me basi bayebi ete bato basi badekouvrake bazali na bango bato ya lokuta bandeko tozali koyebisa bino ezali mpona kosevante te me boyebaka yango botikali kaka na chaine moko oyo ezali kotya opposition congolais panzi likolo parce que bato mingi baza kopréfére balobaka kaka malamu ya bakom batana bamakambo mosusu me makambo ya mabe bazali kolobela yango te bandeko biso tokoyebisa bino eloko moko mpo bato mingi balobaka kaka tolobaka kaka mabe mpona bato ya opposition me soki mpe likambo ya mabe esalami kote ya gouvernement tolobaka bandeko ntango makambo ya transport ndenge ezali mabe na congo ezala transport aérien ezala nini tolobela yango bomona tokritika ntango boye susu kokontakte biso ndenge ambassade ya berlin ndenge bazali koescroke bino bambongo ndenge bazali kokosa bino bandeko
biso nde mo to sala ki bato ya liboso oyo kame me to tombola ki mongongo pona ko yiloba makambo oyo nde nini ambassade ya Berlin bazali ko sala ba congolais pe biso pe bato ya liboso oyo to sala enquête na ba transport na biso moko oyo kutu ezate ke bato bazwaki ba passeport na ba moto ba pesa biso moko kaka tango to zwi ba information après papa botamba papa botamba ye moko tango azalaki papa botamba na papa Roger bango moko bakota na motuka basala voyage ti na Berlin bakoma kuna bakenda pe neti bato bayeke kosalisa passeport kotuli na bakondition bakota pe nde bamona mpe bamakambo ndenge ezoleka place papa botamba na papa Roger bayaki kokonfirme ke ya quelque chose de louche oyo eza kopasse na kati ya ambassade du serie eza te oyo makambo naza koyebisa bino ezali vrai yango wana bandeko ba bolingo biso tozali bato oyo soki boye na likambo na bino tomoni ete likambo wana ezali na nzela tokoloba yango estce depuis bino bolobaka ete tolobaka kaka makambo mponani estce bino bosu boye na likambo oyo ke ezali ya mabe na kote ya pouvoir totali yango toétudie tomoni ke ezali bongo tozanga koloba yango bosi boproposa biso yango bosi botindela biso ndenge bato mosusu basalaka komona soki likambo akomeli biso tolobi yango me bosalaka yango te me yango na eloko tozali koloba bandeko mboka na biso eloko nde toye komona awa na poto distraction eleki tro mpo nini toye komona ete bato oyo baza na congo baza koresone kitoko koleka bato oyo bazali na poto mingi lelo bakomaka kometa ntolo e biso tolesaka bato ya congo biso nde tosalaka mpo bato ya congo bazala wi bino nde bosalaka me soki bino nde bosalaka boyebi teke ntango bino bobetaka tolo boza koloba ete mbongo totindaki ya nde mobimba ezali budget ya congo me soki bozali bakongole ya mayele bokoloba nini bon biso badiaspora toyokana mpo ete ezali mboka na biso ezali bien privé ya joseph kabila te toyokana na ndenge bambongo tolobaka totindaka parane esalaka otemp toyokana tosala kese moko général ya biso badiaspora totiaka inane après biso moko tokokende mpo ete topesa implice tobanda kotonga obi place boobi eloko boezaki tokoki mpe kosala yango eza na bamalien mosusu bandeko okomona un malien na france aza kotekisa basafu na ye obie bamakasu bino boza koseka ye me baza na association na bango okomona chaque année moto na moto atiaka otemp après bazwi mbongo wana batindi na mboka na bango ntango mosusu bake koluka bakwe moko recule esika ntango mosusu bamai ekomaka na mpasi bate batongeli bango bapui ya robine obie basali banini oza komona me biso bakongole kaka maloba okomona kongole soki asalati costume atie cravate akomi komona bato nyonso bakomi na se wana kongole ata aza kopesa baargima moko tina te me aza komona kaka neti aza mayele koleka kongole soki asalati mwa elamba ya kitoko akomi komona leki bato nyonso na mayele me solola na moto okomona ete tina te zero avant ya koloba nanu makambo eza na congo bandeko biso moko nanu ifo tobanda nanu makambo ya malamu entre biso na biso awa lelo boza omoni ndenge mokili eza kokonfondre bino bogangi mbango ana bato ya ese toza kobunda mpona bato ya ese me bayoki kolakisa bino lobilobi ya batala na goma bomoni ndenge bato ya ese baza kotonga goma bomoni ndenge baza kobongisa mboka na bango mpona kolakisa ete bino ntango boza kodistraire bato a boza kotala boza nde koluka baraison wana bafemme viole bandeko bino bosi bomona bato bazali kobundela bato bafemme viole mpe oyo bango babanda kobundela depuis kala bino bosi bomona bandeko bato baza koloba te baza na susi ya bamama wana depuis babanda depuis 2002 ti lelo ata nivakini ya pamba batindela bango te ata di ero ya pamba batindela bango te alors boyebisa biso nde bato baza koloba ete bazali na susi ya bamama wana to bazali na susi ya baintere na bango nostalgie ndenge bakima ndenge babotola bango biftek elobi ata paster mukuna nzambe pambola oyo esika ozali paster babotola bango biftek yango na ekomisa bango na masolo ya lokuta kokosa kolukaka baraison de gauche ya droite bandeko ndenge ezali wana koboyeba yango nzambe
Asi a fini bouton rouge pour na bâton nyon surtout bas l'esprit ya kolinga ko sala mabe pour na mboka na biso. Ah nzambe ya kumisama. Nani yango ndimagite lelo toko zwa une première dame. Oyo a komi vraiment ko pousse na pembeni ya peuple. Pe ko yoka peuple nani ndimaki. Nani ndimaki toko ka ko zwa un président. Oyo ko ka ko sala na souci ya mboka. Azala ko sala tout point mboka na biso kende liboso nani ndimaki. Yango na bande ko babolingo. Oyo nyo so tout bato bazali ko sala na poto. Soko landeli ezali nostalgie. Ko pakata mbango bango ba pakataka yango ne tika bango na souci. Souci ya ko sagana te bande ko. Balingi pe ko sala misala na ba poto te. Lokola mobuta mesani saki bango na facilité. Yango zo bango facilement na Congo. Ah na poto pe balingi ko sala misala te. Kaka ko kayaka ba radio na bango ko sengaka sengaka ba mbongo bande ko. Ndeko mbongo ya poto ezali pasi. Yo tango ye kiawa. Ezala ki mbanda te. Motafute la yo tike avion. Ezala ki famina wa mdu babo maga mzoto. Boni boni lelo komi ko zoba mbongo na ya salari ya motogi ya pasi. Ope sanga na parti ya apareko. Eske ye mbanda tango zaki na bokonzi na Kongo. Wabanda yeko tala ta moto. Ayemba kenta pasi na yo. Me ifo ko rezone. Bino mozo kani sata makambu ya ba konser oy. Ba nile ya mpo ni pata msu ba yeko. Ana o ba rezo bo te. Bandeko ba sursa to zali kolo mezali vre. Ba nile ba konser ya ba kongole po nini. Ba yeko tala tango ba mizisye ba yaga te. Ba mbongo o bango ba zwaka. Ba teli ba reset ba salaka. Na tango ba mizisye tango ba yaka. Nandenge ba mwen. Oyo esala magana ba kes na bango. Yango na bayaki ko kreye loko mongo po na ko pekisa makambu ya mizika Kongo. Me a realite bandeko. Ezali makambu ya ba mizisye kongolete. Ezali ba makambu de ya ba kes na bango. Baye ko tala tango ba mizisye bayaka. Bato ba pesa ka pesa susumbongo mwa mingi te. Me so ba mizisye ba zate. Ba tala gande. Toye ba bilongo na nyo so tu bandeko. Ezali kaka moto mongo na kati ya parti ya pareko. Nde moto fungole la ki biso li biloko wana. Yango na de tozali ko ebisa bino lelo. Tabanzi ete bandeko babo lingo, oye tozalaki na yango wana po na kofungola mwa miso moke ya bato, oye bazali nano ya kolala. Peto ebi sibino ete bandeko babo lingo, soki ozali na likambo na yo, o lingi ete leka. Tango mosusu ebi ete na shen mosusu, bako boya po na goleksa yango ndeko, komela biso ete na email address na biso, ubia obengi, soki tozali te otiki mesaj na reponde, soki yo tiki nimero biso toko yoko rappele yo. Peni toko solo la toko note. Peni toko lekisa yango biso. E pa ina biso za laga teke. Ali kambo to lekisa te pona mwete. Kongo ya lelo esengi transparence. Ndenge lelo goza gomona lingala fasil. E komi kokota ti na bamboka ya kati. Bato bazaga na privilege te ya koloba tango ya Deuxième République. Lelo bakoma koloba grasi ya lingala fasil. Ndenge pe biso ba kongo. Biso pe radio zoomel mil. Elingi ko facilite ma kongole o bazaga na ba probleme na bango vanda na kati ya motema ba e bangate ndenge nini yango sala yela biso probleme wana expose biso yango toko loba yango soki po lingi to bomba kombo na yo ezala na sous forme anonima toko sala yango ndeko essentiel histoire eleka bato bayoka bandeko ba molingo bozala kaka bisika bozali pe na sima bango ngato ko telisa bino basango oyo to bombeli bino ya radio zoomel 1000 merci. Bande ko babu lingo na bandi duti kola da emisyon la miso oyo tusine ki ko likisa ya mo ko ete mwema masango nini oyo bino bande ko zela na bandi ete moto na moto asili ko tire ko tire leso na ye na oyo isili ko lubama na esika oyo ya mo ete tusine na bino ete bubotu izala na bino na bafami esika bo zwani na bandi ete bala esima biso bito jume bil ko zana kipo na kopesa bino msusu basango oyo esengeli po na bino tusigyo na po na lelo merci mingi www.jumelmin.com izani wana po na bino na bandi ete bo ko zala bishite sima ya bangunga ne